Ambassador Haley's been at the UN exactly 2 months and has the streamlining of peacekeeping operations firmly in her sights ahead of her country's Security Council presidency that begins in April. In the Democratic Republic of Congo, for example, the government is corrupt and preys on its citizens. At the same time, the UN peacekeeping mission is mandated to partner with the government to consolidate peace and security. In other words, the UN is aiding a government that is inflicting predatory behavior against its own people. We should have the decency and common sense to end this. We also need to have the political will to adjust the mission when things aren't improving on the ground. The UN was asked to respond to the US ambassador's remarks. Our mandate is ultimately to protect and safeguard the people of the Democratic Republic of the Congo. It's a mandate established by the Security Council, and although, as with other peacekeeping missions, our peacekeeping mission has to work with the authorities on the ground, at the same time, it's very clear that the UN has its own separate mandate in terms of what it's entailed to do, particularly in places like Eastern Congo. It is not there simply as support for any government or any force in the Democratic Republic of the Congo. The question was essentially is do you agree or disagree with the US ambassador's view that the UN is in effect aiding a corrupt government in the DRC? I've said what I've said. I mean, obviously, different officials, different ambassadors have their own views. You know what the views of the UN are. You know what our mandate is. It is not in support of any particular force. Obviously, all UN peacekeepers, everywhere they go, work with authorities on the ground. That does not mean that we support those figures or those parties. At a time when the Secretary General has called for additional police units to be deployed to the country, the US is pushing for troop levels to be cut by 1/4, down from almost 19,000 uniformed personnel. Sherwin Bryce-Pease, SABC News. Bana mboka Congo bouti komona image wana ya ambassadrice ya États-Unis na ONU lobby asilika ki makasi wana bomoni image wana azo fustige gouvernement ya biso ke bazali en connivence na MONUSCO. Donc azo condamné MONUSCO que MONUSCO azo jouer rôle na ete oyo ayaki nango na Congo ya ko protéger population ya kotia kimia na kati ya maintien de la paix. MONUSCO ekomi kosala commerce, MONUSCO ekomi na kati ya corruption, MONUSCO ezo sala makambo oyo lelo esali ke oleke kimia za na kati ya Congo trouble désordre komi ebele na kati ya Congo. MONUSCO azo sala MONUSCO azali ko s'occuper plus na makambo ya koteka ba mandoki na kati ya ba mboka na biso wana. MONUSCO azo sala ba business na ya ko sombaka ba coltan ko somba ba biloko kotinda ngo libanda. MONUSCO azo s'occuper plus na ba intérêt na bango personnel oyo représentant MONUSCO na soki maman wazana Kinshasa ba corrompre pa na Kabila 5 millions de dollars. Donc biloko nyonso wana bango ba américain baza déjà informé ya que MONUSCO wana ça ne sert à rien de compter sur eux. Ya que les membres ya commission wana ya droits de l'homme baza incapable de se mettre d'accord ko voter création ya commission d'enquête oyo kende pona ko tala makambo Kasai. Ezalaki vraiment déception monene pona ba américain ba se retirer na organisation wana. Ils se sont retirés ba lobi ba ngomon ko siko ba ko s'occuper na Kabila. Donc bokomona bandeko makambo ko leka na Kinshasa mikolo. Angola azalaki ko se retenir un peu, azalaki ko zela le monde d'ordre ya États-Unis, mais maintenant là makambo nyonso ezali libéré fait vers ça déjà bokoyoka mandoki ko banda siko mikolo. Boyoki bino mongo na Kinshasa ke ba commence la barrière à partir de 18h bazo empêcher ba mituka eleka ba to baleka tout ça ezani bazo banga bazo kanisa bayebi déjà que situation moko ezo salema mikolo yo. Donc bana Congo na yebisi bino nyonso bozala debout bo banga lisusu te
mboka na biso botalaka ndenge ba créer lisusu rébellion mususu ya pamba kuna na est bazo kosa ke eza maimai nde ba maimai te eza rébellion ezali ba Rwandais wana nde bakoti kaka ndenge bakota na AFDEL ndenge bakota na RCD na CNDP na M23 yango wana ekomi soki MN soki nini na ebina nous kombo ya eloko wana te. Donc encore des Rwandais sur notre sol pour semer la terreur, la désolation. Tous a déjà 12 millions de morts na Kasai bato akufi ebele. On vient de tuer bato inutilement na Kasai. Tala sikoyo bamoni ke likambo Kasai e créer le bango ba problème ebele na ba expert ya ONU ba ke okufa kuna bango na bazongi susu na plan initial na bango ya est ya Congo. Donc nous demandons bandeko nyonso ya est ya Congo d'être solidaire avec tous les Congolais. Batu wana ba Rwandais bazoko sabino bondi makosala eloko wana te ya koloba o biso tozo senga autodétermination na biso to sala référendum ko to kata mboka boko zala ba grand perdant parce que batu wana bazali ba criminel bazaba ndoki batu wana bazaba assassin minene bino na biso toza peuple moko toza depuis ba koko na biso tozali biso nyonso ba bantu bondi mate ko kende ko s'associer na ba tutsi batu wana baza très dangereux ba fande pa na bango baza déjà na Rwanda ba dominer déjà ba hutu kuna na Rwanda wana eza makamu na bango kuna na est ya Congo ezali partie prenante ya territoire na biso bana Congo tozozela biso nyonso le 7 août soki makambo ekosalama le 7 août bokomona na kati ya mboka na biso les Américains ils sont déjà informés na makambo ezoleka na kati ya mboka tozela opposition te azolalisa biso pongia ba bébé ti le 31 décembre mutu azela mot d'ordre wana te Félix na baninga na ye ya opposition bazo jouer jeu moko clair te toyebisaki Félix yo ozali capable ya kozwa présidence ya mboka wana oza capable ya gérer mboka wana mais tu as tout pour être président ya mboka wana mais je na yo o ezali flou yango salake okozala kaka ndenge wana okozwa pouvoir na mboka wana te soki bino bato opposition bozo comprendre que maintenant là Kabila aza na kati ya illégitimité depuis 19 décembre 2016 ti lelo Kabila aza na illégitimité bolingaki boyokanaki na ndenge na bino bopesa ye temps bo partager na ye pouvoir mais a dribbler bino a bebisi makambo nyonso donc Kabila aza susu président ya mboka wana te bozozela nini bo se rallier na mot d'ordre oyo ne mwanda nsemi apesi bato nyonso ya bundu dia Congo tozozela bino bosala mobilisation makasi biso tozoloba déjà mais bino kuna na Congo pe bobanda kosala même mobilisation na kati ya 4 coins nyonso ya Kinshasa parce que réussite ya soulèvement populaire eza mobilisation il faut ba Congolais batelema na Congo awa na diaspora te kuna na Congo. Alors bande kwa bundu dia Congo bande kwa IDPS bande kwa MLC bande kwa ba parti nyonso o ya ba Congolais oza na Congo wana botelemisa peuple soki to bengani bato oyo to tikali na kimia na kati na mboka na biso to ko renégocier makambo nyonso na ba mindele ba Congolais to koma ba spécialiste ya ba information et comment que ote mundela asa signa que Congolais de sang Congolais ya Congolais de père et de mère akoki ko diriger mboka wana te nani alobi bongo Mobutu azalaka nani Mouzé tango bakenda ozoye azalaka nani même si baboma ye Mobutu a fait 32 ans azalaka Congolais donc botika ba manipulation wana Congolais oya père et mère neti ba biso boye na kozala pe na possibilité ko gérer mboka wana soki peuple a pesinga chance wana soki peuple a poninga alobi yo ko gérer mboka na biso na ko gérer mboka wana na ko signer ba accord na ba nyonso ba mindele nyonso na ba koya ba kozwa peka ba pourcentage o ba lukaka wana o ba yebisa papa Tshisekedi ke yo biloko nyonso wana ezali kaka ba les zones dia ba Congolais to sangana to bengana mutu wana to tikala ko bongisa mboka na biso moko soki to tikali biso moko bandeko tokoki ko gérer mboka wana mundele ko boya te soki to pesiye biloko azoluka mais pourvu que biso pe to bongisa mboka na biso mutu akozala na mutu ya mboka le peu là que nous allons commencer à gagner soki 2% soki 5% et kozala ebele soki
ezali mise à profit pour le développement ya mboka. Nous ne cherchons pas des milliards de... Non, mboka na biso na ko bongana ngo kaka na biloko mike o eza na kati ya mboka wana. On n'a même pas besoin que ka soki to teki ba minéraux mundela pesi biso parti na biso nde toko bongisa na mboka te. Nous pouvons arranger ce pays là avec les moyens de bord, avec la pêcherie seulement. Pêche kaka ko kanga ba mbisi oyo, koteka ba mbisi. Mundela ko yako empêcher yo oteka mbisi na na Gabon. Oteka mbisi na Cameroun, oteka mbisi na Tchad. Mundela zoluka ba matière première ba minéraux. Mais ba biloko neti ba mbisi wana mbisi ezo nuna na ba fleuve na biso na ba lac na biso na ba mbisi ezo nuna. Donc nous pouvons seulement vendre ça et faire beaucoup d'argent. Toko teka na biso ka bois oyo bois. Pe to komi ba to soli mbongo ebele biloko ebele ezali. To sana biloko ebele o toko teka. Ba orange oyo ba soki tozana ba plantation ya ba oranger toko teka ba manga toko biloko eza nous n'avons pas besoin d'une agriculture kaka oyo ko changer makambo nyonso na mboka na biso wana ezaki information tozaki nango très capital ya ko partager na bino parce que makambo ezo évoluer vite que tozana moyen te ya ko garder information pendant autant de jours soki tozui information il faut to bimisango pour que ba congolais bazala prêt yango nazo insister lisusu le 7 août tozana soulèvement ya kobenga na batwana tozana posa ko fana na banguna na biso lisusu te basali déjà 20 ans na kata mboka wana 12 millions de morts beaucoup de fausses communes na kata mboka crise économique biloko nyonso wana esali ke lelo enough is enough trop c'est trop il faut to loba stop na monguna akende na mboka na ye. La patrouille, la mort, nous vaincrons.